Bana Angola, bana partout, bana mokili mobimba, shalom, shalom. C'est votre humble service, serviteur, votre éminence, le sénateur Paolo Tudilu. Compte tenu ya ba succès artiste na bino Deplick Pomba de nuance, Tudilu Evento et retenir encore Deplick. Pour un concert moko ya makasi, tournoi et concert. Donc cela veut dire tokobanda na Soyo, sima tokei Lunda Nord. Après Lunda Nord, le 1er janvier 2019, premier concert ya Tudilu Evento ekozala na Deplick Pomba de nuance na kati ya Ciné Atlantico. Donc Ciné Atlantico, bana Angola bo se préparer parce que boya koyoka de la bonne musique na album asiko azo préparer oyo kobimisela bino mpona kosala distribution yango mpe présentation yango awa na kati ya Angola. Alors nakotika maloba papa artiste ye moko aconfirme bino que Tudilu 20 touche et retenir ye encore parce que balobi pesa respect na motu asaleli yo mosala ya malamu mpe arespecte bacontrat oyo boyokanaki yo na ye artiste. Soka bino boyoki le sénateur Papa Olutudi, producteur oyo azopesa makambo kanda oti bapesa makambo epesamela yo ya biso, epesameli biso sikoyo le premier na kati ya Ciné Atlantico. Donc ozala mpena bien, musique ya bien nabombeli bino bana Londres. Oyo bomoni kaka ezali baextrait, tobetaka baextrait. Cette fois-ci sikoyo toke siko libula monene, todie siko libula monene. Donc naosenga bino bozala mobilisé parce que bozwa la bonne musique, musique ya sika. Mikolo babenganga énergie ya sika, bolongola mai ya sika eza lisusu te. Merci na le roi de la forêt, opesanga mai ya sika vie na nga. Cette fois-ci énergie ya sika, bapomba nuance, énergie ya sika, babenganga sous remontada. Soki boganyaki nga année passée na remonte babine na bino, tokokani déjà, tozela kaka signe na Atlantico. En tout cas bana ya Lunda mpe na kozala bana ya Lunda soyo, talaka topesi bino avantage, tobanda su na bino nde tobanda na bana junior. Eza exercice ke bamemi wana na sala moke mpo ya place ya monene. Eza baexercice mpo longola yango, ozala na talent, ozala na yango. Tokobanda nanu na Lunda, tobandi na Soyo, après le premier nde toza na kati ya Atlantico. Donc bokosepela, makambo kozala.